Mama mwilo mwana kimpasipot ya boko langayi. Pini pepoza na mpasipot ya boko langayi. Mama luba kiete. Diangenda. Talaba mama na iyo. Dekambuana. Soko na kanisi na bandu kulela. Nazani na foto. Isa nangana posha wa. Esika nyoto tunakende. Nazani na foto na mama nangayi. Tangwa yoko luba na ba mama. Diangenda. Tala ba mama na iyo. Ba mama tala mwana na binu. Foto wana isa nangayi. Esika nyoto tunakokendaka. Soko na kanisi di kambuwa kolo Yesu. Na kuluso lingi kukufa na iyo. Kasi mame tala mwana na iyo. Mwana tala mama na iyo. Sadiri soko na kanisi di kambuwa na ufrema pasi. Awa na mwani ndako yuto zaraki kulala. Mwanyite. Ndako anenge boye zalite. Sadiri ndenge basara ka bandaku. Katra kwa. Bandaku nabisi zalaki anenge boye. Bon. Wana na rikolo. Sadiri na mwangu. Mwangu itolo kina yango. Bon. Kitungo kuna na kwa kuna ikufi na yango. Kuna pia ikufi. Ale. Isali boye. Kwa moko izalaki malamu. De matiti matika laka disusu. Intact. Tangumbula izali kubeta. Mama avuandi na kwa. Esika wana mama titu mazali. Biso toye kufando tuto tura mama. Alor. Tokamati basakto lati tozibi boye. Eh bien, mbula kusila biso sika wana ndako yonso tu esi poli. Kasi esika wana to vandi ti mbula yango esili. Tango to bando kolela. Mama maye mpe mabandu kubimena mmisu. Abandu kolela. Dekambwana. Soko na kanisi na bando kolela. Ezala ki mbeko batungi la biso ndakute. Kasi soko biso to banda ki kungayi na zala ki na mbula mitano na kubusa na te. Dekambwana. Ngana azalaki na mbula mitano. Papa mfumambanza azalaki na mbula sambo. Kasi tutunga kinda kwa mama. Tala na nandenge na paswana. Kasi soko tobadu kulela mingi. Papa tangwa kwa ya mwilu. Oh. Ale. Pesa makasi na bana. Mekubanga na binute. Oyo nini oyu. Bopoli. Bokufa na binu pete. Bila mape vizalite kasi boku kufana minute. Kubanga te. Nzambia kusali sabiso. Tango utawoki boyeto. Jui makasi. Bati mususu. Oyu bazalaki bavuazena nabiso. Soko bazali pambate balabala. Ndenge nda kwa papo kulutu. Izali kuna ngombe kitsuka. Hebe. Oyo brige iti. Tikalaka kati na mkono malelo. Ya zalaki vuazena nabiso. Kasi. Ekuki kusala bate mama bima na ndako na ye. Esika wana tuzala kiboye. Patete kena kubumba na mbula. Na ndako atata wana. Izala kimobeko. Bazala kikusurveye ndenge mzuzu. Vreman pasi wana na kuka mwaka. Tango tuzala kibana muke. Pambate mutokuboko la biso azalite. Solo tuzala kidebriyari ngayi na pamofu mambanzi. Tuzala ka... Ba debriyare ndenge mususu. Ifo tolu kila mama iloko alia. Ilfo tolu kila mama iloko pate to sumile ye lamba. Yangwana to keye na katina zama toke kuloko tabandika. To sali ndenge bankoko nabisu wazala kusala. Ale toye kuteka na mbanzo ngungu. Malgre autorizasyon te. Kasi ilfo to kima. Pwate tukena kuteka bandika wana, tosumili mwa papa saka ya farini, mama pardon. Oyo saka ya farini, ya ble, ya wana neto ya kulati sa mama na biso. Bamba to izalaki mubeko, bandekona ye bazalaki. Bandekona ye bazalaki na foti te, me bazalaki kukima kukangama. Kopesi mama iloko, bakangiyo, jijumate, ali, okei relege. Yangwana malamu nebisu moko tomeka. Soko totungi laka mamandaku
à l'âge de 7 ans. Wana kadi saka kasoko mpasa ndenge nini wandi zalaki na biso. Moïlou a été condamné. Emprisonné à Estville. Elle va continuer Awa. Et elle n'aura pas le droit de sortir de plus de 100 mètres de sa maison. 100 mètres. Et la première personne qui l'aide. La première personne qui lui donne à manger. Koliat. Koliaté. La première personne qui lui donne ne serait-ce qu'une bouteille de maïs. Arrêté. Emprisonné. Manga. Est-ce que c'est clair? J'ai rien entendu. Est-ce que c'est clair? Hi, zole bino Jomak na Kimbangu 21. Soko sepeli na video oyo, pe olingo tala ba video mosusu lokola oyo. Saboye na page na biso ya YouTube Jomak 1. Kuno ko rate lokote ba message ya papa ya ngenda musique kimbangiste ba kilt. Makamwa ndenge na ndenge oyo ko yoko lendi sa kondima na yo. Saboye na page na biso ya YouTube. Kuna en tout cas oko sepela oko mona makambo mususu nano mona te parce que biso a to la système ya vérité polele sans tricage. Kimbangu 21. Kimbangu 21 is number one. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best. Kimbangu 21 is number one. Kimbangu 21. Yo mambo. Vous êtes sur Kimbangu 21 number one.